te so na bino banso bafidele mpe bandimi nyonso bozali kolanda ngai na minite oyo bozali kolanda biso na minite oyo parske naza na mwasi kitoko na ngai tobandi mbula ya sika nandimeli nzambe na motema na nga mobimba kiezali mbula kitoko makasi mpo na biso nyonso 2019 na kati ya komite ya fade internationa misier oyo tobengaka film ezalaka mbula ya jugeme ya denge ya ndenge tomoni mpe makambo nzambe asali na kati ya esika kolandisama parole ya mosali na ye tomonaki ndenge nzambe akitisaki jugeme na ye na mbula oyo euti kosila likolo ya baloi établi likolo ya désobeissance jugeme contre la pauvreté jugeme contre la convoitise tomonaki bajugema ya ndenge na ndenge mpe komona bato ebele osi na mbula wana bayambi yesu bapesi bomoi na bango na yesu masiya ebeleebele makambo ebele yadenge yadenge esalamaki bongo bamama oyo babotaka te babotaki bamosusu oyo bayaki awa paralise batamboli tomoni mama mosusu oyo azangi trompe mibale zambe asali bikamwa aboti bamakambo ebele ebele esalami balikukuma balobi babikisami na likukuma so ezalaki mbula mpenza ya makambo ebele yango wana nazobengisa bato nyonso bazolandanga na minite oyo mbula oyo eza mbula ya mirace extraordinere bokoki kozanga te tomoni nkembo na nzambe na 2019 na yango mbula oyo ya sika 2020 Nous avons à l'obéi, nous sommes salis, naïtés à miracle extraordinaire. Selon Dengue, ma Acte 19, Dieu faisait des miracles extraordinaires par les mains de Paul. Lélon a quatre, ta commission autonome apôtres établis aux L'ambassadeur Dayo Samuel, le même Saint-Esprit qui était dans les actes des apôtres, c'est le même Saint-Esprit qui opère en lui. Il est écrit dans Esaïe 44, verset 26, Dieu confirme la parole de son serviteur. Il accomplit ce qu'il prédit, son envoyé. Il vous dis que, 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 que un miracle extraordinaire. Voilà pourquoi Nazo avons nous avoir, nous un programme Chaque mercredi école de guérison, bien, nous banaka Chaque vendredi, na cut ya délivrance. malgré que tous les cute délivrance salaka, e salimaka. Na vendredi na et chaque dimanche nous na wana na du explosion de paroles Mais malgré tout, tous les cute délivrance kafu yango wana nabengisi bino banso kozanga te siège na biso temple na biso de sine de prodige eza localisé na avenu vista numero 6 isi yaka, yu, zelayo, paske, abongisi, mirak, extra, ordinary, na ponk abi na matonge yaka na mbula oyo nzambe azozela yo parceke abongisi bamiracle extraordinaire na vie na biso banso bona ne na bino nyonso na bandaku na bino na mabota bona ne tondimi nzambe ke mbula oyo elongo nzambe akosala makambo minene bona neboa ne